Jika Record Music Music. Kaka bino buzwaka biso te a bajaloux busambwe busambwe. J-Star Music. Why not me, Mungu uye? Ukati maneno hii jinegene. Bana gini ya batagi mutu ayende mbele. Ezobulakela kize bibale na DJ mana bayembi. Chinekene. Jaloux, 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 everybody. Jaloux, jaloux, Hey. jaloux, jaloux. Biso bata popolo tolembaka misala te. Papa e papa, nacomprendre bato avenir te, ekomaka likambo kaka o bato bakwiti. Nasali bango nini? Nasali bino nini? Yo moto otala ngai, nayebisi yo awa nasala salongo awa oyo na omona ya bwaki nie na ye awa wana, vraiment tokotala ngai na bino nde kaka bofinganga kaka moto akwiti, bomona nabeta mama na libulu wana. Yo bokufila mama, bokufila mama, hein? Noko na bino moto apusu kwiti aya komelaka mpa na bino. Oseki oseki la jambe courbe ta les dents carté. Kota na ndako yoko. Merci papa, merci. Pauvre tata na bino akweyaka na dai, akweya che hege kizenge ndik. Yo okangi nini? Okangi nini? Pauvre mama na bino azalaki soki akei na toilette aza kolela, eloko akolelila eyebili te, akokobimisa seke te. Bino muza bato akokuluba na biso na quartier oyo. Kwiti ameli na mbongo na bino baindividu. Bongo bino nini bozwaka te? Bozwi bato balakisaki bino te. Yo na Renaissance, na match ya Renaissance batiflaki yo mbata. Yo okoki kuluba aseki okomiseki te. Wo ikoti kota imana, yo mutu oza kota imana, batie Renaissance. Wo zoba zoba ya mutu, yo oza kote ya baimanie, batie baimanie, bio ozoganga wo. Yo mutu ya Renaissance, isopaki yo zoba pamba pamba, bukeba na ye te. Sikoyo yo botama likolo wana, yo botama kizengi po wana. Omoni obandi mabe, obandi mabe. Notuna na epai bino bolia te, bomela te, moto amelisa bino masanga azala te, moto alesa bino azala te. Epai bino boya oflatter kaka papa ya biso ina bi français. Kizengi makaya eza wapi? Eyebaka te. Allo? Azwa yo wapi? Ah, allo, lunga bamipaya baza, lunga lunga lunga. Na bando oyambelo bapaya. Mwana alobaka français. Nayebisa. Ah, ah, foule de foule te, bango nde bayibaka te, yo nde foule de foule. O whisky o mabaya elongwa kikolo tonga lupangu iza iyo boni mare double batombula na ye aza kuteka. Ah, foule de foule, Nzambe ayebi yo. Bona kuna mpe osima mpo naza na bamipaya awa. Natekaka kaka tsamba na nga wana natekaka. Merci foule de foule. Mwana mobali oyo, mwana mobali moko bien, foule de foule oyo aza na bamituka na ye. Soki olingi okende na Kinkole, omema mabaya ya na Kinshasa ye. Ah bon? Ozwamba mabaya na oza na posa likole ye babengake mokonzi ya balikole. Kasi mabaya oyo bomona na mombele, ye moto ayaka. Yo masolo ya mikolo kaka kokote, napekisaki yo. Aza mayele. Ozosekisa ngai moke moke kaka boye, nini yango? Silauka silauka, aza mayele kosala erreur te. Namonika. Bachangeaka nde. Po ngai ndimaka ndenge te. Yuka, deux fois deux combien? Atalanga longo na misu, naloba. Deux fois deux combien? Deux fois deux. Yo eza réponse. Nazozela yango, nazozela réponse. Elwa moke, 4. Yango nayebisaki yo, bachange yo. Komitungisaka te papa. Ndenge aza bo aza mayele. Eloko moko kaka aratisaki biso mbongo. Basango mpenza bazwi babi mwana fo tokende na ye poto na ye tata mpe tokende poto na mama na bango na ndeko ne nani Total. Total. Wana mpo barabote elongi bazongisa yango bien. Babisa nani atanga A B C D tina Z. Wana bolukeli makambo. Ntango akomi kaka na Y mpo tuzela Z bamekulu bana o W a baye biso mbala moko tuzata mpe na voyage. Wana eza buzoba. Mais aza nde mayele, aza nde mayele, mwana moko mayele. Papa Makani toye boye toye na biso. Non, nayebi eloko boye, naza kosunga bino. Merci. Naza koya. Bomoni yango ndenge nini? Ah, eza bien. Oyo 100%. Nazoya. Yo problème na yo eza nini? Hein? Oh. Oyebi deja makambo. Oyebi ke lelo nyonso nakanisaka na quartier mambo banda kosala soki bitumba ngambo ya ngiringiri na ngambo ya kimba silauka silauka Biloko yango mpenza nozelaki yo loba kaka yango wana. Miso toyelaki awa tosala yango wana. Oyo ozomona oyo aza kizengi, ayebi eloko moko te ndenge aza wana. Jonathan eloko te ndenge aza. Tokota ye soki akufa. Ye alakisaka nini na quartier? Nazo comprendre ye te. Aza kodondwa kaka Kodondwa. boye. Tala Boss fédéral biso basilauka ndenge toza boye. Tala ntango nazalaka Nzambe. Silauka. Yo moto ya liboso kota. Yeyo. Asana papa eza kitoko, omoni yango? Yo komona yango? Odiaka seka miseni na kati ya libumu. Yeyo. Abogara. Des fois yanga na yeba na nga odiaka yango. Na manka ya mikolo oyebi te. Eh, nani? Te, amake biso te, biso te, ha? Moi ka nde omona oyo. Na finga batata bato makambo mabe. Makambo ya poli, makambo ya soni. Omona te oyo. Yo omona kabwe. Omoni. Lokola bidibidi. Tata bana wabo. Aza bulenga lokola bidibidi oyo katiere. Oyebi ye te abanda kokende kaka bo. Oza kobosana bidibidi. Nayebi ye. Esi pa kufa na ye. Omoni. Ba descendance. Bana bakizengi. Total. Oh, takizengi oyo. Nini? Kobenga ngai bizengi te. Omoni bizengi wana bayota papa. Bizengi nini susu oyo bana ngai? Ta yo omoni elonga kizengi te. Place omoni bilonga bizengi te. Bizengi. Yo Basani. Eh nde basala. Oyebi makambo basala molanga ya masanga papa. Nini? Bazwi bango mibale batie. Oyebi danse na ya JB Mpela oyo amataka mpunda. Batie na boye ale bakomi su basango batie. Eh bango mibale bazwi molanga papa basimbi yango basambeli yango bazongisi yango. Ata bango kaka boye. Wana banani? Babizengi wana oyo naloba na. Tokende amonisa wana bango na. Yo pene. Kofono ekimisa yango mayele. Moni boss fédéral. Donc, kabelo mbongo. Akabelo mbongo na pete. Yo na mona osaba bapanti, nga linga bapanti te na papa. Wasanga ya papa na bino. Lokola bokomprendre papa biso ki ate amelaka tsamba, yango tosalela yango prière. Bomoni kizengi, ale yango wana bino bokomi kosambela masanga papa biso. Bino ozalaka boye ndeni pardon. Nzela bozomona. Omoni ngai? Nabaye bango. Nabaye bango. Papa, Pesa. Pesa mon oh. Fongola, fongola tata, fongola omela, fongola omela. Papa. Bolimbisa ngai, nazalaki na yo problème eza nini? Tata Makaya. Fongola, fongola masanga. Yango nalingi nafungola bino te. Nafungola leke na kopesa. Fongola Makaya, fongola biso. Fongola. Yaya fongola. Nafungola ye. Nzumba ye. Nayebi te. Kofongola no te. Bwana. Yo tika na oka. Yo pesa bango ka mbongo ya koluka esima. Papa, pesa nga na molangi yango nanu. Nga mona ke ba yango na papa. Omoni bato oyo basalaka na zalo na mela. Kumela te. Kumela te. Luba nani. Te papa na okende nango. Eza masanga na nga luba nani. Mbuta makaya. Biso toza toyebi eloko te. Kasi mela mela kaka masanga na yo. Ye père na baye bako. Omoni bako na baye yango. Yaka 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 petit yaka. Yaka nanu ko. Mais eza masanga na nga. Yo kokatisa su kovo te. Eyeki miso mayele oyebi te. Eza nini ko? Eh? Yo yaka yaka. Masanga wana ozo ya yo. Viens ici. Viens ici. Moto ya makaya. Tosalaki mabe. Eh? Tosalaki yo mabe. Mabe tosalaki yo. Toza na kati kuna. Na kati wapi? Na kati kuna. Hein? Hein? Na kati. Na na kati wapi? Bafungula na kati. Fungula porte. Toza na kati. Na kati ya porte. Bafongola nini yango? Hein? Masa. Pardon fungula. Nafoni, nafoni. Oyebi onage. Eza nini silawa? Mutamakai. Eh? Afungula. Afungula. Mabinda kiwa. Eh? Non, les gens comprennent, eh? Eh? Makai. Eh? Eh? Oyo nini yango? Naza koyeba te bande bayaki na mpe bango masanga ngai na deplace ngai nganda yango deja na buya na ngai yango nganda oyo papa eza nini baza kokoka mpe koloba te yoka ye aza koloba te silauka awa eza place ya kolala te soki lumeli masanga lukendaka ko ulale bazokoka koloba te nini yango mafanda oyo babizengo mibale baza bizengi te atika omona yebi baa bandoki nde baa boye baza bandoki baa bandoki omoni ntango yo okenda otiki nga bango ntango bi oke oswila bango nde bazala ma yoka bazwi babandi obina nzembo e nzembo ya jibe oyo akala bamataka na punda babandi obina o boye bazwi na suka na bango bakomi su basango babandi otia boye ntango basisi bango basimbi masanga papa babandi osambela nsi batie banzinzi mibale baye kokota na kati ntango bakoti na kati nake nabengi nani totala kipamesu babengaka ngo kipamesu nalobi landa mwana na yo apesa bafungula bango bakende bakoki kokufila ngao donc bakoti na kati ya molangi ya nani ya chose ya bakulanda mwana yiwa wepe mwana lupangu lupangu namoni ye te soki abwaki bama lupangu bakukufa bazali awa te ndenge baza na kati ya bakufela kuna na balabala po bakukufela tala nani labukukufela kuna benga bana quartier tubwaka bango kota benga bana quartier benga bana batamelaka diamba bakebwaka bango kuna balobi kende kubenga kuna aza kumata susu na moko omoni makambo eza kutu ngai napekisaki yo makambo olingi bipesapesa na bato silauka kusala nga mabe ngai naza mwana mbensa fumu nanga bokokoka ngai te simakayo oyo deja kati motema yaye lupangu yaye kaka bino buzwaka biso te a bajalu busambwe busambwe Star Music. Why not me, Mungu uyeye Ukati maneno hii jinegene Bana gini ya batagi mutu ayene mbele Ezo bulagela kizedi bale na DJ mana bayembi.